Chers internautes partout dans le monde, vous avez une émission de Bino 100% va avancer, 100% va avancer. Vous avez représenté par un gars à Bino, Papa Tita M. Mbala, c'est-à-dire que notre père qui est aussi Papa Tita Wabino, Malobi Mbanga toujours rebellé, donc 100% va avancer. Ngaba Makala Yolo, qui ça s'est tombé, Moutakobi Marozalate, parce que Papa Antoine Ndakanga toujours Makambo, tant que leader Yaminene, le gola Bayurator, leader Yaminene, le gola Bamise Moussous, ou Bayimbara déjà danger, na qui ça sa Oyo. Bazo boka ba flair pa ya Papa Antoine, donc ngola sakie Papa Antoine c'est un grand chanteur mutombo ya ngwazate wa robo ya ngoto ko ya wana poto lobelaye, parce que Papa Antoine nde makambu, Papa Antoine nde toujours mikolo yende mutu asimi baton ya mama miziki na Congo po mutombo ya ngwazate. Donc nzimbo na biso souffrance o ya Papa Antoine ya ngobo moni mikolo yezo cartonné nde mwa ko sakana te po nzimbo po mona ke batu ba komi ko sala ngo ba challenge ba zozung c'est la binango ba zotine de la binango et lingi ko laksa kenzembo wana eza réussite totale. Donc Papa Antoine est leader na ngai, félicitations pour nzembo wana ya souffrance o ezal et sali réussite nango ya makasi na ndemo ya kosakala te. Donc réussite wana ya Papa Antoine na nzembo na ya souffrance eza grâce ya bafoui ya kitoko ya musala o Papa Antoine a salaka toujours a na zomona ba makofi na ngai Blaise Mbatu ya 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 Blaise Mbatu. Donc balobi patron bato ba sungaka toujours l'idée na ngava Antoine ba patron na zomona ba moko papa biso verbi na ngai vero bompele ya vero bompele balobi Moulin de Kara toujours. Donc tout ça on a bato basuté na galide na ngava Antoine ba bita na otanga bongo na otanga toujours ba patron na otanga jiklonji les mille fois pour être jiklonji les mille fois pour être sans oublier papa na ngala Laura Batumuna. Papa Laura Batumuna na papa biso ingele photo. Donc bato yo batiaka toujours maboko pa ya leader va Antoine. Donc papa Titan na bino yeyo papa Titan akindaka toujours kokota po azula bino ba news na ba répétition ndenge to baka toujours na répétition na biso d'abord ya mardi où izalaka na espace saute mouton et après répétition na biso ya jeudi où izalaka na Mama Africa o batu baya ka lola concert batondaka tellement ebele ba ekota la répétition na biso lelo yo na kolaka bino vraiment répétition na zana de jeudi lelo yo mardi ezate na zana de jeudi na zana ngona kolaka bino nga anda munda mu botala yango pour comprendre la sélectionner juste car ba parti oyo leader vraiment a kindaki mingi mingi likolo ayembaki tellement makasa na ndimo akosakana te bokoyoka yango bokoka ba dio leader asala kina ndiko na biso testament musicien orchestre Chic Fasol. Donc musicien na biso orchestre au senti que mwana muke mesoki l'idée na ya ko azo yemba, donc yé azo soutenir l'idée na makambo etali chanson. Donc ezo sala bien ba misenyo so ya Chic Fasol fo bozala toujours bongo bozala na ba bitumba moko boye bozala na bitumba moko boye o eza ke côté chant leader vraiment ninga leader na Papa Antoine alingaka bino makasi atelaka bino pe motema na makambo nyonso aibe ke ba misenyo ngai ba ko défendre ngai partout na ko kende concert nyonso événement nyonso na ko kende na ba misenyo ngai ba ko défendre ngai. Sans plus tarder, tout à l'heure, nous répétons, kitoko isalaka kitoko mingi epa ya mama na biso Fanny Vita isalaka kitoko mingi epa ya mama na biso Fanny Vita. Donc yende mama ni mama, donc motema ya leader Papa Antoine babi mama de mama ni mama mama Fanny Vita. Donc motema ya leader isalaka mingi mingi bien to landa répétition ndenge elekaki ebongo to zonga après pour to continuer
Tolanda. Oh, come inside my mind.
Ozina nyoso, sabane, ya ebe. Ozina nyoso, sabane, ya ebe. Ozina nyoso, tigeli kai, se mi siya baba pona nilo.
Oh,
Enfando. Merci, merci, jeune enfantation, merci. Merci. Pourquoi
Merci. J'espère que Bolani répétition y a jeudi Ndenge et les gars qui Bolani Ndenge leader à Passola qui Ndenge leader à Yemba qui Makasi Nebi qui est Colanda répétition on a Mingi Bongo et Sali et Sengo Mingi pas maman a besoin Fanny Vita maman a besoin Fanny Vita maman ni maman monte mais leader va bantonner va bique fumo bana Leo va bille leader va bantonner Kalamingi te tozana production leader azoki nous meta na avant non maramu sousse ba production sousse ya tout ça là yango parce que tout ça concert les 16 au leader à Gobeta. À part ça tout ça na concert sousse oyo avant on a tout que nanu Gobeta na masimani mais donc ça dit que copé garning la leader koyemba ya leader ninga atira kama kambu leader moi production ko ya ki faut kalamingi te tout ça moi déplacement moko na masimani ba poto kende Gobeta kuna après to ya kozonga Giovanni Magola attaché à Mokonzi, c'est-à-dire que Giovanni Magola attaché à Mokonzi, Nazawa n'a pas petit temps, il est toujours juste Moussala, Ndenge Zalaka toujours. Tolanda répétition tolanda rayango to partage ka to sala ka nyoso e ko senga to sala ngai papa titan na eka pona présenter bino émission na présenter bino ba répétition ndenge za la ka to j'espère que bolandi bo ki ndenge lidera yembi bo ki ndenge ba yembi bo ki ndenge ba pasuki et ça li bien na ko si c'est mission na ngabongo te soki na pese ya mbote na ngai pa ya chef Denzuma Kela te chef Denzuma Kela na pese mbote pa ya Gelor Mayalos, le boss, le DG, le DG Gelor Mayalos, donc il va me conduire Mayalos. Tant on a vu le DG Mayalos, Gelor Mayalos, c'est-à-dire que mon conduire Mayalos numéro 1, il y a Mayalos, le DG Gelor Mayala, Gelor Mayalos, donc il y a la carte. Je n'ai pas si na mbote pa ya honorable Jiribo Mudiandambu. Honorable Jiribo Mudiandambu, donc directeur, il y a mouvement. Je n'ai pas si mbote pa ya Excellence Lumeya Dumaleki. De la part ya leader Vava Ntone donc Excellence Lumeya Dumaleki donc pas papa na biso Charles Mbutamutu Excellence Paul Nord TV donc dingezalaka toujours isika oyo tozaka un espace na biso ya ofele au leader Vava Baleka kuna Paul Nord TV Excellence Charles Mbutamutu Excellence bato bato soutenir leader Vava Ntone na pesimbote pa ya Nathan Lutete porte-monnaie magique Nathan Lutete porte-monnaie magique na pesimbo te pa ya Jiklonji li 1000 fois prêtre 100% boss Jiklonji li 1000 fois prêtre 100% boss va bien les boss de cette chaîne correction télévision Jiklonji li 1000 fois prêtre dans ça dit que 100% boss monsieur le patron monsieur caméra monsieur ma machine monsieur biloko nyonso na pesimbo te pa ya Landry Kankou de London M Luba na Londres Landry
kanku de London yalandri kanku de London na pesi mote pa yavena ngai gi basket de continent gi basket de continent balobi gi basket de continent mutoyo a pesa kama kamuna ndenge moya ko 50 vena ngai gi basket de continent papa titan yeyo miko na zolo baga pourquoi pas moi donc ba patron bazali nazo mona ya Blaise Mbatu les boss ya Blaise Mbatu les patrons bato ba simbaka chic fasol ba ko l'orchestre na pesi mote pa ya Véro Bompele papa Laura Batumona papa Ingele photo ba patron on a tout toujours ma Fanny Vita donc ndenge ezalaka toujours papa Titayeyo toujours salaka toujours musala ndenge ezalaka na pesi mote pa ya papa Zefire Nyanga papa ya bana muto asungaka bana na ye papa Zefire Nyanga na pesi mote pa ya boss Pablo Kini les grands déclarants boss Pablo Kini déclarant na ndenga ba Luanda kuna les boss Pablo Kini na pesi mote pa ya les boss Sébastien Onikita les boss Sébastien Onikita na pesi mbote na yo yangwana les boss Sébastien Onikita donc mbote na yo yangwana na pesi mbote pa ya Nono Kimvui di Air France Nono Kimvui di Air France na ndenga ba France na pesi mbote pa ya Dadou Gala de Liège balobi la perle noire espace Dadou Gala de Liège la perle noire ndema kambukuna na Liège les boss Abedashu les boss mbote na yo yangwana to komisika mbote ndenga ba pisa kibiso toujours les boss Abedashu mbote na yo yangwana na pesi mbote pa ya Mafani Tamba mama ni mama Mafani Tamba mama ni mama na pesi mbote pa ya Christelle Matugoga autrement dit chance Matugoga mbote pa ya Juno les boss mbote pa ya Aisha Nyangi mbote e pa ya Aisha Nyangi kwabi mbote pa ya bébé Alvin bébé Prinselvi kamwanga mbote pa ina yo na pesi mbote pa ya batino so balinga papa Titanil Tankuba na bosani ote manase manase pembele Ipo Chibamba bambote no yangwana Jésus qui évelé Arthur Toko mon ami proche Medi na pesi bambote pa ya batunyoso o ba soutenir papa Titan o ba baba balinga raté papa Titan akoya o ba tsara papa Titan loboko c'est dire ndé to sala musalo be bangonde ba tsara loboko ezalaka bongo mingi mingi jiko njili 1000 fois prêtre ben na kulu bakaka na ya Blaise Mbatu merci merci pour na soutien merci ya Blaise Mbatu merci pour na soutien papa Titan za wana pona rosela bino toujours musala tokutani mbala ya sima kaka ni miso mususu oyokoya bye.